Bomoni ba mafuta oyo nde bomoni mafuta msendenge zali ba mama auto fungula kana ningi te komo nango delight akotia na kikalungu tozo tete ba mafuta boye nde zo boma biso tozo ebate toche oyo etikalaki toutilizaki ba mosusu nde ntango papa ekoya nde ayekoyebisa biso ke esengi toteste amoni yango ke eza bien te mpona sante ba chinois na ba indien bazosala ba mafuta mabe otie na kikalungu okomi ozokalinga ozokalinga ozeli ti mafuta ekomi koshofe ti okomona ekobanda kokangama awa mafuta ekomi koshofe ekomi koshofe mpe so boremarke mafuta na biso ezalaki moke makasi me ekomi kokoma ebele tali bien ekomi kokoma jaune elikwa kokende shokola moni bomoni ndenge ezali ekomi noir ekomi kokoma lokola shokola na makasi tozoshofe kaka soki ata bino moko so boza kuna na bandaku bosala test bosala test bino moko bamafuta oyo ekomi susu bien te yango nde mikolo bato bakomi kokufa na bakansere ya mitema bakansere ya baestoma mpona nini mpasa biloko tozolia tala mafuta na biso ndenge ekomi kokoma ekomi kokoma lokola shokola lokola jaune bakouleur ya boye ekute ezalaki clair ezalaki clair jaune ya clair jaune ya boye te oke ezosala ke lokola ezokoma shokola okokalinga boye ti okomona ke ekomi kokangama ça veut dire ke okomona ke biloko oyo tozoutilize ekomi roi plastique soki ozwi osopi na se nde okomona ke tozolia biloko eza babiloko original te awa tozozela kaka ekita ekangama kasi bamafuta oyo bino tozolia oyo mikolo ekomi mabe soki otali na se okomona vraiment biloko moko robo ya shokola ekomi kocreye totie eloko moko te kaka mafuta kaka yango moko biloko ekomi kocreye na se soki ozotala bino soki ozosala borandomon nango na se ozosala borandomon na biloko wana ekomi kobando creye pourtant ezalaki soin ezalaki clair soki botali bien ekomi kochange couleur tozozela ekoma makasi ekoma ndenge esengaki kosala so okomi kotala biloko wana ezalaki na se ekomi kokoma ebele biloko ya noire ekomi kokreye na se parce botali bien na katikati mindinga yosala ekomi kokoma shokola botalaka pembeni te totala kaka place mafuta nde ezali place mafuta wana ezali so okomi kotala bien tokomi kosala ke mafuta ebima milinga wana ezokende ezovapere nde ezosala ke baoyo eloko oyo batilizaki yango ekonde ekotikala soki botali bien tokomi kokoma deja na forme na biso biloko ekomi okoma kwa plastique mafuta ok oyo eza mafuta ka otoliaka ekomi kokoma lokola plastique bozela tokolakisa bino na ndenge nini soki totie na se ntango tokotia na se ndenge kokoma makasi moko bino moko bokanisa te parce que na katikata nde place mafuta nde ezalaki bomoni tokalingi yango totia eloko moko te mat ekomi ekomi okoma tala tokalingi yango na katikati awa te ya nde alobi tokalinga tozela ti ekoma nde tokobwaka soko na se mpona omoni ekomi okoma plastique yango to mat te benga ye oyo akolaki omoni botala ndenge mafuta na biso nde ezali bozala nalakisa bino moni mafuta tozolia oyo eza experiment tala ndenge mafuta na biso ekomi oyo nde ezalaki na katikati bomoni oyo nde eza na katikati tala ndenge ekomi plastique soki ezalaki mafuta original esala kosala boye te ende eza ntina suka ezokontinue kaka kokalinga mekomi plastique makasi
Zosala boye za oko komi kolia za oko te komi loko msusu e puta na katikati wa ndepla se wando zika kubo tali bie na katikati e zaka bie e zi kite loko la bako pempe ni pelempe sa mafute e zala kite me koto yonde tala nde e komi oko ba boul boul ya plastik ba boul boul ya plastik bozo mona tika wanano pio o sangi sebo ete tena sangi si tena ndo balu sakaka bomoni ndenge komi bomoni ezalaki boye utaki na bidon oyo na lakisa bino liboso na video na lakisi bino wana après to kalingi yango to tiki on chauffe so tali bien place bando vande ndo banda ka koto metala ndenge komo okoma plastique le koma plastique boze la esti la mali esti la moto boko mona ndenge na kosima na maboko moya ta ko fina makasi ko zalate e ko zalaka ka makasi lokwa libanga mafuta delight Bosombate, so omoni yango bosombate. Ola kosomba mafuta, bosomba mafuta mbila. Baza mafuta, mafuta oyo ezo boma bato. Tala biloko oyo na nzoto, kosala nini na kati ya nzoto. Tala ndenge komi. Kute za kutu na mwa moto. E sen ko zela vraiment, tala ndenge komi kwa plastique. E komi plastique, plastique, komi na komi makasi. E komi okoma makasi. E za na mwa moto. Eza na mwata, tu bota la ndenge komu kome, komu kokangama, kokangama, bota la babiloko tozo lia. Oye, eza kindo kite, vrema. Bato wazo teka wana, bazo yi bateke, bazo lia sabatu. Ubiye mtozo, tozo ba mbuwa po la bomba lia sabiso biloka boi. Ata mbuwa ngoa, esa lia ka biloka boi. Biloka boi, so eke kota na estoma, eke kota na, na ba, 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 nzoto na biso, eko sala biloko nini na kata nzoto. Tala biloko toko mo lia. Eza na nukutu moto, eza na moto. Tala eloko to komi kolia. Eloko vraiment, oh vraiment, e komi plastique. Bon mona, mafuta. Tala nde nazo fina, eh? Bozo mona. Nazo fina, ta mafuta moko te zo tikala na maboko. Ata mukete. E pute za mafuta, za ki mafuta, eh? Ne botala. Ata wil moko te na maboko e zo tikala. Zako lakisake, oh e za plastique nde to zo lia.